Okombo ya Tata pe ya Mwana pe ya Elimo Santu. Mokozi azalilo. Bandeko lelo eyinga ene enza eyinga ya bosantu bosantu. Nzambe Tata, Nzambe Mwana, Nzambe Elimo Santu, baso basato Nzambe se moko. Elingi kolobate Nzambe wa biso azali moko, kasi azali Nzambe ya kotikala na mpoe na ye te. Azali Nzambe oyo asepelaka makasi kozala na bato. Yango alingaki azala Tata, Mwana, Elimo Santu. Elingi koloba te, alingi koyebisa biso mpe esengeli tozalaka na baninga, tozala biso moko te. Azali Nzambe bolingo, azali Nzambe bobongo. Na misa eye tokobondela Nzambe mpona bato banso bazali na mikakatano kati ya bango, mpona mabota banso makabwanaki lelo na ndakisa ya Nzambe Tata, Mwana, Elimo Santu banso bazongisa bomoko kati ya bango. Bakristu nyonso ya paroisse ya biso Sainte Agnès tozongisa bomoko kati ya biso, tozongisa bolingo. Bandeko na misa eyi tokosambela elongo na Papa Fulake Clement ye azali kotonda Nzambe kotondi po ya kokolwa ye mokondama. Tokoyoka mpe mama wa biso Katinga Madeleine oyo boyemekwa ye kokimaki mwa moke, kasi lelo asepeli azonga na eklezia akoleka liboso akosakola enyama ya ye na eklezia ya biso. Tozali awa biso na biso bakristu, bandeko basusu batiki biso bakomi omboka nkolo Nzambe. Tosambela motema moko na bango mpe na basantu banso libozali lisantu lisangisa biso kolibozali yongo. Santu Maria, yo mokoti wa Nzambe, tala losambo la biso. Zala mpe na bale banso bakobozela libozali ya misa lelo. Santu Agnès, yo mobateli wa paroisse ya biso, tala losambo la biso. Zala mpe na bale banso bakobozela libozali ya misa lelo. Santu Ignace wa Loyola, tokokumisa yo lelo, tala losambo la biso. Zala mpe na bale banso bakobozela libozali ya misa lelo. Basantu balikolo, bino bato bokomono Nzambe, talani losambo la biso. Zalani mpe na bale banso bakobozela libozali ya misa lelo. Na mpe bino bakoko ba biso, bino baye bosalelaki Nzambe na motema molamu, talani losambo la biso. Zalani mpe na bale banso bakobozela libozali ya misa lelo. Nzambe Tata, Mwana mpe Elimo Santu bandeko ya nkembo.
nzela ya likata lisantu licaki ya yambo liloba ya nzambe lokola likomaki okuku ya mibeko ekei ya minei molongo mwa tuku misato na mibale kino tuku misato na minei. Moze yalobi na baisraele bomituna soko to mibu milekakala banda mokolo nzambe yakelaka bato mokili banda suka yoko te suka esusu ya likolo likambo linene boye bisalemaki to liyokanaki epai wapi bato bakufaki te ntango bayokaki lokola bino lolaka na nzambe lomutaki okati ya moto epai wapi nzambe mosusu ayaki kobono ekolo yoko okati ya bikolo miso mpe amekaki bango na minyogo na bilembo na makamwisi mpe na bitumba mpe asalisaki bango na bokasi bwaye mpe na bikela bya nsomo lokola mokonzi nzambe wa bino asalaki mpo ya bino boezipeti bongo lelo boyeba mpe bomanola omitema mpe nzambe wa bino azali nzambe likolo kuna mpe awa osie lokola azali ye moko mosusu azali te botosa mibeko mpe mitindo ya ye nalakisi bino lelo mpote bino na bana babino bozwa molamu mpe bomoi molai awa mokili moye nzambe apesi bino seko bandeko
eteni ya tukumi bale na mwambe bolongo mazoni na motoba kino tukumi bale tokoki kofanda. Bayekoli zomi na moko bakei o Galilea. Ongomba Yesu alakisaki bango. Ntango bamoni ye baso bakumbamili ye kasi basusu bazali kotia tembe. Yesu abelemi mpe alobi na bango bapesi ngai bokonzi bonso likolo mpe onse yango wana bokende bokomisa bato bamikolo biso bayekoli mangai bobatisa bango okombo ya tata mpe ya mwana mpe ya elimo santo bolakisa bango te batosa mayemanso na te ya kibino mpe tala ngai nakozala na bino mikolo biso kino suka ya molongo. Isengo na oyo akoyoka sango elambu ya Yesu Kristo akobika libela akobika libela akobika libela. Ezali na mapeka maye akozamboni te boboto kasi awa eloko mosusu tolika mosusu koyela ye alobi mokumba ya eklezia ezali na mapeka mangai te kasi ezali na mapeka yeli mosantu akozamboni boboto tobetiliza mpe maboko motei ya solo oyo azali kokamba eklezia solo ezali elimo santu pe elimo santu oyo tokosekaka mokolo na mokolo mpe mingi ntango na banda koteya po ete esalisa biso lokola ezolobi tomema oyo biso tokoki komema te tokota na mozindo oyo biso tokoki koyeba te koboto lelo elinga monene tala na ye na bapapie ebele bobaka te na koteya mambula ye lelo koboto lelo mama ya mokongo Nzambe moko bapersona
misatu. Tata, Mwana, pe Elimo Santo. Lelo sikalaki kozala na babiki na bakaye. Awa nazopeya ozali kokoma boboto. Pamba ke ezali na biloko mike esikeli tozongela ya kotela lobana mwa mokuse oyo mateya lelo oyo mikanda lelo toyoki ezali koyebisa biso. Eloko ya liboso oyambi bwa biso ezali koyebisa biso te Nzambe azali Tata, Mwana mpe na Elimo Santo. Awa tokobandaka misa tokobandaka yango nde nini? Na kombo ya Tata mpe ya Mwana mpe na Elimo Santo boboto totokundola oyo biso tozali koyamba mpe nasepeli te Mama Madeleine azongi lelo ayokama te ya maye ya bosantu bosantu oyo ezali kosala ete biso tozali bakristo tozali koyamba Tata, Mwana na Elimo Santo. Tobandimisa kombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Elimo Santo boboto pesa kwa kopesa biso lisusu mbote na bosantu bosantu olamu kwa makonzi ya biso Yesu Kristu olingi bwa Nzambe Tata mpe bandeko ba Elimo Santo bosala na bino boboto tozongeli lisusu bosantu bosantu. Awa tokosilisa mateya baso tokotelema mpe tokosakola moyambi wa biso oyo ezali bongo na mokuse bosantu bosantu nayambi Nzambe Tata, nayambi Nzambe Mwana mpe nayambi Elimo Santo. Soki sango asali losambo lonene na libonza awa kosilisa tokoloba mokonzi tokumisa kombo ya yo Tata, Mwana mpe Elimo Santo boboto. Awa tokosilisa misa nganga Nzambe mpe akobilisa bino lisusu Nzambe akokasi mwasi abatela mpe abilisa bino Tata, Mwana mpe Elimo Santo. Tobetele Nzambe maboko makasi. Bosantu bosantu na mokolo tozali kozongela yango po ete yango nde ezali na se ya eloko nyonso oyo tosengeli koyeba. Wana eloko ya liboso, eloko ya mibale, bosantu bosantu to trinité. Soki totali na Bible tokomona yango te boboto. Soki tobuki na Bible nyonso tolanda esika nini bakomi bosantu bosantu bokomona yango te. Kasi na kati ya buku esantu ya biso bilembo bizali oyo asalisi biso te tozwa oyo tobengi bosantu bosantu ezali Tertullien ye azalaki bongo motei na 2e siècle na 160 te na 220 kala Eglise oyo elandi Eglise ya baapostolo boboto. Kasi soki totangi Bible tokomona bilembo uto bandeko bakala esika Nzambe azali kobilakisa te azali Nzambe moko kasi azali na balinga to azali na lolenge misato to azali bapesona misato. Awa tozwi buku ya Genèse Nzambe alobi tokela moto na nini na elili na biso. Nzambe wana soki totali yango na Hébreu balobi Elohim. Elohim ezali bongo pluriel ya Nzambe. Amen. Tokela moto na elili na biso Nzambe wana azali pluriel. Wana tomoni yango bongo na Genèse chapitre 1 na verset 26. Soki totali pe na Genèse 18 verset 2 awa Nzambe amoni abimeli Abraham na Mambre. Balobi te Abraham amoni Nzambe bazalaki batu boni bazalaki batu misato. Pe soki totaki malamu buku ya Proverbe to biyele tomona te na chapitre 8 verset 22-23 bazali koloba bwania ezalaki na Nzambe pe ezalaki ntango Nzambe azalaki kokela bazali kolobela mwana lokola te azalaki moto. Soki totali soki toyebi malamu buku ya Jean tosango elamu lokola Jean akomi na ete na liboso olongo mwa liboso balobi na ebandela liloba ezalaki
ezalaki pembeni ya Nzambe mpe liloba ezalaki Nzambe boboto tala bilamba mike tokomi komona na buku mpe lelo Yesu Kristu yeba eta bazokotinda bayekoli bayebisi bango bokende bokomisa bato ba mikolo miso bayekoli bangai bobatisa bango bokombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Molimo Santu bilembo ezali na kati ya Biblia kasi eloko wana babengi bosantu tokomona yango te ya misato na Shema Israël. Deutéronome chapitre 4 chapitre 6 verset 4 Nzambe wayo azali se moko pe oyo tomutu koyoka na chapitre 6 kaka ya Deutéronome bayebisi biso pe Nzambe azali moko likolo na nse Nzambe mosusu azali te kasi boni tozali na Tata na Mwana na Molimo Santu. Nzambe oyo amilakisi na Abraham amilakisi na eloko oyo bazali kozambela banzambe ebele moboto kasi Nzambe alingi te awa amilakisi na bato bayeba ete ye azali Nzambe ya solo akosala oyo tobengi lokola motei ya solo akosalaka bamama soki mwana akotami okopesa ye nini liboso okopesa ye nini opesa nini akolia nini okolesa ina na libele na simama potopoto soki akomi amesai na potopoto akomi mesisa ye fufu soki asimi fufu malamu wana nde aliekwamba boboto Nzambe oyo alingi abelakisa na bato asali bongo alingi te toyeba ye malembe awa milakisi na Abraham alobi te Nzambe azali se moko baba takolo batete Nzambe azali moko po ete batika banzambe basusu mpe aloba biso mpe tozali kobea basaka te Nzambe azali kobilakisa abilakisi liboso te azali Nzambe moko mpe ya mibale lokola toyebi makambo ebele te Yesu Kristo alobi te nazali na makambo ebele akoyebisa bino Jean chapitre 16 banda 12 na 13 kasi sikoyo bozali na makasi ya kokamba yango te ntango elima okoyaka kosalisa bino boyeba yango na bozindo boboto yango wana ntango Yesu Kristo akufi elamba ya tempelo epanzali wana nde moto nyonso akoki komona nini ezali na kati ya esika babombaka sanduku ya bolembo po ete moto nyonso ayeba Nzambe kasi atako elamba epasuki atako tokoloka mpona sanduku ya bolembo na moto maloni mpenza te to banzambe azali nani esekelaki te Molimo Santu eya na Pentecôte awa elimo tuteli bayokoli nde bakoki kokomprendre te ya solo Nzambe azali se moko kasi azali Tata Mwana na Molimo Santu tobeteli Nzambe maboko makasi eloko ya minei boni tokoki kokota na bozindo ya bosantu na Jean chapitre 17 verset 11 wana eza losambo monene Yesu Kristo akosambela mpona bomoko ya bakristo ya mayekoli baye kasi mpona baoyo bakoyoka mateya na bango biso Tata bazala bomoko lokola biso tozali bomoko tobeteli Nzambe maboko makasi ote tokota na bozindo ya bosantu tozali na lolenge mibale ya liboso tokotala bondeko ya Nzambe Tata na Nzambe Mwana bondeko ya Nzambe Mwana na Molimo Santu bondeko ya Molimo Santu na Nzambe Tata mpe bango misato lisanga boboto ya mibale tokotala mosala oyo moko na bango azali kosala mpo ya biso soki totali bondeko na bango tokomona te Nzambe Tata azali bolingo oyo ezali komipesa mpe Nzambe Mwana akoyamba bolingo wana mpe akozongisa yango epai ya Tata boboto awa Tata azali kopesa bolingo ntango nyonso ti
mwana azali kozongisa ezali lokola oyo babengi na français lokola tourbillon d'amour mpe mopepe ya bolingo wana mpe eyi mosantu boboto awa eyi mosantu azali bolingo oyo ezali kozangisa tata na mwana bolingo wana mpe ezali koyela bikelamu biso nzambe tata nzambe mwana nzambe eyi mosantu bolingo oyo ezali komipesa bolingo oyo ezali kopanzana bolingo oyo ezali kosopana wana lolenge ya liboso lolenge ya mibale ezali te nzambe tata mozalisi wa biloko biso mozalisi ya biyebikomonono mpe biyebikomonono te nzambe mwana awa tokutisi bondeko ye mosala moye te azongisa bondeko po ete tozongela nzambe mpe eli mosantu lokola tozali kozoka mikolo oyo azali oyo ya kosalisa biso te toyeba maye yesu kristo ateyaki boboto toyoki malamu balobi eli mosantu akolobela mpo na ye moko te kasi akoloba po ete toyeba oyo yesu kristo ateyaki biso tata mwana na eli mosantu bazali nzambe boni lokumu se nkembo se kasi bakristo ebele ngai mpe nazali na kati awa tokosambela tokoloba mingi na nzambe tata tokoloba na nzambe mwana kasi eli mosantu tozali kotala ye lokola nzambe ya mokeboloto lelo tosengeli tokorige erreur wana nzambe azali se moko tata mwana mpe eli mosantu soki tosengeli kosenga oyo azali kotambola na biso mokolo na mokolo oyo azali kosala ete eklezia ezala oyo azali kopesa biso makambo lolenge na ndenge ezali eli mosantu kasi mpe ezali oyo totalaka lokola nzambe moko ya moke awa tolobi tomilengele na pasika awa kristo kosekwa mpo ya biso tosala novene tomatati tomataki te yeruzalem bato baye ebele kasi ntango tolobi tosengeli komilengele na pentekote pamba te eyi mosantu esengeli akitela biso bato ebele batumi so nalobi lelo tosala pele ya baoyo bayaki na tridon bakozala ta intiere ya eglise te kasi ezali normal mpo na biso pamba te tozali komona eyi mosantu lokola wana ezali makambo ya bayebatali renouveau charismatique eli mosantu eza mpo na biso nyonso te boboto soki ezali makambo ya eli mosantu totikela mpo renouveau charismatique biso kaka yesu kristu esili tozali kosala erreur tokoki koloba te te nzambe azali tata soki eli mosantu azali na biso te tokoki koyamba nzambe te soki eli mosantu azali na biso te tokoki kolinga baninga te tokoki kosala bomoko te soki eli mosantu azali na biso te boboto kasi tozali kotala eli mosantu lokola nzambe ya moke te tata mwana mpe eli mosantu nzambe moko lokumu moko nkembo moko eloko ya suka soki nyonso nalobi olobi alobi ebele na komprendre na ngai eloko te problème ezali te baba te bosanto ezali mobombamo ezali mystère mystère elingi koloba nini ezali losolo boye tokoyeba moke kasi tokoyeba nyonso te nzambe toyebi ye te toyebi oyo yesu kristo alakisi biso ye moto amonaki tata te alakisi biso nzambe kasi mokolo tokokutana na nzambe tokomona ye boye na miso te tokoyeba azali nani awa tozali ose toyebi ndambo esalisa biso mpe mpo na biso tolingi koloba mingimingi makambo ya nzambe pamba te bakristu tokolobaka mingimingi nzambe azali boye nzambe asalaka boye ntango mosusu esengeli tokanga monoko awa tozali kosepela mondombamo ya trinité ntango mosusu esengeli tokanga monoko oyo etali makambo ya nzambe nyonso tokoloba etali nzambe ezali kaka oyo biso toyebi ya moke mayele na biso ezali moke nzambe aleki biso koluka oyo ya moke toyebi
ezali po te esalisa biso topusana pembeni ya Nzambe. Kasi ezali te po toloba biso nde toyebi Nzambe, biso nde tomaîtrise ye, biso nde tomaîtrise makambo yango te. Lelo nde tosengeli komikitisa pamba te tomoni te awa balobi te Nzambe azali moko bapesona ya misato tozali kokota mpenza te na oyo elingi koloba boboto biloko na enganakisa bino yango wana tobetiki Nzambe maboko. Nasiliki te ntango nasilisi te na mokuse mpenza nini tosengeli kokanga sikoyo. Liteya ezali nini? Ya liboso ezali bolingo. Soki ozali na biloko nyonso te bolingo ezali te, to ozali kaka yo moko ozali moto ya mawa. Nazwaka mingi ndakisa ya mwana wuti kelasi awa ye na ndako mama apesi ye bile ya le mpe na nsima lobi merci boboto. Kasi soki oteli malamu wana bengaka terminal to terminus ya reconnaissance tosengeli kopesa bato ebele merci. Awa oyo fufu otondi fufu wana yo mpe moto oloni yango mama te moto aloni yango asombi yango moto mosusu alonaka yango moto mosusu asalaka mbeli moto mosusu apusaki yango na moto bapo ekomela yo moto mosusu alingaki yango mpe bongo na bongo. Santu Polo na bakomenza azali koyebisa biso nini ozali na yango oyo owute epai mosusu te oyo ozwaka te boboto nyonso tozali na yango oyo owuti na balinga yango wana atako tozali tokeseni lokola tata mwana na Elimo Santu esengeli tozala bomoko esengeli te bolingo etambola ezali te toluka tovanda kaka na bato oyo bazali lokola ngai kosala lokola bato bazali lokola ngai kasi bokeseni ezala na bokeseni wana totombola lisanga bokeseni ezala kasi na bokeseni wana totombola mondeko na bolingo yango nde mpenza eloko moboba momo ezali koteya biso kotombola bondeko kotombola bolingo atako tozali tokeseni na mayele na age na esika touti. Nzambe ebe asalisa biso ya tokoti na bobongo ya moye toyeba te Nzambe azali bolingo tata mwana Elimo Santu mpe bokeseni ekabola biso te oyo azali na moto ya koyoka tobeteli so Nzambe masima ya koyoka te kitoko sango Pierre apesi biso baso tokotelema tokobenga mama Katinga Madeleine aleka liboso bongo asakola boyaki ya biso na nsima baso totelemi mpo mama alingi asakola boyaki ya biso bokisala likolo totelema.
mokonzi nzambe wa biso lokola sonzo ekangemi na loposo la moto mpe ekomele makila maye se bongo lisumu liboteli biso mpe libebisi bomoi wa biso nani akobikisa biso obele mwana wa yo mokonzi wa biso Yesu Kristu mokonzi yoka biso mawa. Bayebi yo te bazali na bosembo te basusu bakolingana te kasi bakoyinana ezali bongo zali mbala mingi tozalaki batemwe bayo basolo te Kristu yoka biso mawa.
Bosilisi bandokolia akalaki pekeni atonio lisusu atesi bayekoli baye alobi kamatani bomele yango bino baraso eye ezali keni ya makila makai makila mabondeko bwasika pe bwaseko maboso panapo ya dino pepo ya matobaraso matina de bozo politisi kwa masumu posaka moye po ya kukanisanga. Mokonzi kanisa ikilete yo epalakaki onse mobimba okolisa bolingo bayo olitema nyamala bayo kanisa papa wabiso François na episkopo wabiso Lukumu Philomène Cardinal Mabongo na banganga Nzambe baso. Okanisa pe mandeko babiso bawe bazalaki na elike ya kosekwa okanisa babanso natikise eye oyamba bango okoka yo bamona elongi ya yo. Tokobondela yo oyokela biso banso mawa mingi bilipeza papa wa biso Fulake Clement oyo azali kotondo yo kotondi lelo mpo ya kokolowa ye wakondama yamba biso banso okoko ebaseko elongola Moto Santo Maria mokoti wa Nzambe elongola bapostolo elongola basantu bayo banso bazalaka na bino bayo baonse bongo tokubisa mpe tokebela yo na Yesu Kristu mwana wa yo wa bolingo. Dimanche elekaki bajeune basalaki élection pour la commission ya bango ya bajeune ya sika bango moko baponaki basengeli na kokuba bango pendant 3 ans oyo tobandi
nalingi nalakisa bino baoyo baponamaki na bilenge mpo ke boyeba bango bosunga bango na baconseil mpo ke mosala oyo ya pastorat ya bajeune ekende liboso. Secrétaire ezali Matondo ozali wapi? Yaka pamona yo. Bongo trésorier ya biso ezali ndeko Fi Mayuma leka liboso bakefu pamona yo. Voilà, matana lokale ndeko Fi. Bango nde bakokamba commission ya bajeune ya biso banda lelo. Topesi na remercie makasi na commission oyo elekaki esalaki kosala kitoko. Nzambe apambola bango bakomi lokola baconseiller ya baoyo babandi kosala lelo bandeko boboto oyo bana na bino Tata, na Mwana, na Elimu Santo.